Mbote mbote na bino baso ba ezali ko landangai ezali wanga ba bino mama Charlotte na zaso sunesengo mingi lelo ya kobele mahala banda ku na bino antuka mokozi na lola aleka na kupambula bino kupambula bino partout ozali ko s'abonner partout ozali ko koma ba commenter na bino partout ozali ko pusa mama Charlotte ba conseil antuka mokozi na lola ba na kupambula bino antuka lelo na zala conseil spécial te na ko lakisa biso eloko moko ya simple mais esunga ka pesa ni malamu mingi. Ah, on a pas tout ça, bah, misala et belé, misala et makasi. Ceux qui, aux ans, attendent, y'a aussi la, recette sur mouki, la d'aller pour la salle à mon con à l'élo, et qu'on a mal pamboli. La fouille qui peut, mini, bah, melakango, d'aller, bah, tanga, oui, si, bah, bilo, qu'on n'aigne, la n'aigne, les apples, la rossunga, bah, tout pour la misala, bah, d'aller pour salle à makasi. La pote, peu, maman, de temps, ça, aux ans, attendent, pour la yo, moko, pour la papa. Moi, vers moko, moi, vers moko, après 3-4 jours, et rossungo makasi. Donc ça, les allées j'y attends. Donc, on a voulu représenter Bino Bilo Konin Oyo, la bourse en Mokonalo. En tout cas, dans le bloc de Bilité. Nalaka, Nabilo Komi Balena représente Bino. Nada Tanaus Nangai, Topé, Njin Tiande à Bengarango, en anglais. Donc, Tanaus Yangoyo, Nadana Anana, Narosa la J, Ya Anana, Narosa la J, Ya Tanaus. En tout cas, ils ont bien maman. Pour na papa et puis pour na yomoko. Donc pour na relaxa et rebelete, na konsano lo lengeni na kosala pour na bana kutwa jia anana pejia tangawisi. Pour na yango na dana posa la machine oyo, oko pepe mama songa dana machine oté na osala ndengeni. Eza na ngo grafite mama. Oko za la pena ma moulinaire oto ebe da ka munene, donc o mixer biloko tout et kali na kati après o presser o duka juste jus ya ba fruit topé ya ba anana topé ya tangawisi. Mais au marché, il y a un peu spécial pour ceux qui ont récupéré la régie. Donc, il y a un peu de salibilité. Mais si on a un mot, il y a un grafté. Au conseil, il y a un lobby moulinaire. Il y a un mot de soutien. Il y a un mot de soutien. D'autant qu'on a mixé le bloc de Tikanakat. Après, au fond, il y a un peu de retirer la régie. Tout comme pour le conseil, il y a un liboka. Il y a un machine noté. Il y a un ramaboka. Donc, liboka, tout après. Aux yeux passoir, au lycée, bah, donc on a tout à qui, au tient la carte à passoir et puis aux yeux juste J. Donc on a constaté que le gros ça là, aux allées J, on a bien sûr la tangawisi, tout mélangé en una anana. Au gros ça appelle na orange, ben moi ben mi balé, au bac ici, et ça m'a l'air mig. Au côté à mon soukal était maman. Soit on récupérait juste J anana, et déjà la soukal na carte, aux yeux tangawisi, tant on mélangeait vraiment maman. Donc au tient là, on me la malade, on mêlait, et ça vraiment très bien pour na papa et puis pour na mon maman. Na pesa tu dali kosa na puto misala makasi makasi yuko sunga pema mingi. Don na kosa nende ni na kosa la jo na minute o. Anana na bisho angoyo na presenta kibino. Anana na longo li poso nyon soto na katikati angogo ba moso ya mike mike. Tangawisi na ngapena presenta kibino yangoyo na longo li poso nyon soto na katikati pe ba porsyon ya mike mike. Siko na kule kana o nika o ezali. Tope ko mixe oye zali tangawisi nangaye. Et puis, na kotia nam ya nana, tota la nengeni neji na biso eko bima na ngonga oyo. Alors, pona yango, maboko, na sukoli pona goza objena si baba fui nangana maboko, le maboko, bien lave mama, avant yo sala, ju na yo. Machine nangane kobe machine nangaye ngoyo, soki machine ezate mama, okose la pe na liboka, soza liboka nandako, pourquoi pa, toko po okose la pe mixe a oyo, tope mouline su daga mwa mouline zaka ronde boye. Donc au mixer on nous soutenait dans le bac et puis aux yeux passoir aux yeux agir et puis au mélanger en gros et au mapper qui tombe donc pour la ango tous les cas ils n'ont pas ça les allées j'ai l'impression y a t'as vu si ton bac est ton bac est ton mélangeur on met dans nana y a en gros tangawisi yango yo, mumuni yango esivisi ma
pur jus ya tangawisi eza mélanger te eloko moko te quantité on a zui yango yo na lenga kotia mbala mona vert tangawisi nanga yango yo siko na lenga kosala we ezali ko mixer ezali jus anana pe miselanga pe jus. Tangawisi nanga yango yo bomoni quantité za mayi belebele mingi te donc eza vraiment pire jus ya tangawisi na mélange on eloko moko te nde nalobaki tosali mélange ya tangawisi na anana toko mpoko bakisa orange moko soko lingi mais mpo na nga natikaka biloko mibale oyo mpo na yango tangawisi eza makasi vraiment makasi komela ngo boye eza mwa bato barapetna mo mpoma estoma eosala mwa pasi siko na wana obakisa oyo ezali jus ya anana omoni anana ezali ebele nde nalobaki sokosali bemama kobakisa suk otia sukali sute deja anana oyo eza deja na sucre donc nasiko jus na ngai ya anana na mélange yango na jus na ngai ya tangawisi yango oyo vraiment bomoni ndenge ebimi mama ebimi vraiment kitoko kitoko donc mpona papa une fois ou deux fois par semaine eza mpoma malamu nde nalobaki bamisala tozosala mo bakobouge banini lelo tomoni tangawisi en tout cas meme bamindele na azi partout bakosaintéresse na tangawisi donc pourquoi pas mama nabaki na baemiso mosu eleka kolambela mwa tangawisi moke eza mpoma malamu de temps en temps kosala jus ya tangawisi boye deux fois une fois par semaine eza mpe malamu mingi en tout cas mama nasobelaki kopartage recette oyo na bandeko tozali kolanda ngai bapapa bamama bilenge nasobelaki ma kopartage kosala jus ya tangawisi elongo na bino okosala mpe soki bolingi na kosala mpe kaka tangawisi ya pamba omeli mais je crois po ezala facile mpona moto nyonso petetre tolingaka pilipili mingi te soki omélange na soit otie tangawisi na orange soit otie tangawisi ndenge nase na anana soit osali tangawisi anana epuis orange moke mpo esunga kaka bapapa bamama na bandako en tout cas nakomi na suka tokozongela parti ya semaine prochaine ba recette ebosingi susu ebele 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 tokosala yango en tout cas bo oza na vacances mokonzi na lolo alekana kopambola bino aleka kobata bino ba vacances bisika bozwami nayebi ke ba recette ekoya susu ya sika ezali vraiment ebele mbote na bino nyonso ba bozali kolanda mama charlotte bozali kokomela ngai butu moi boza vraiment partout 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 na bamboka ebele bozali kokonte kokomela mama charlotte bozali kokonte kosala ba remarque na bino tokoloba na oyo etali kibe magique bato ebele te bato trop bokomela mpona kibe magique pourquoi pas nokaka baconseil opesi nga sur kibe magique sur bouillon en tout cas tokomona yango na emiso ekoya mbala na nsima tolobaki tokosala tokotia nimero mpona na grace cuisine yo olingi kokota contact na mama charlotte par telephone en tout cas tokomona nimero bela kolekana na liboso ya écran awa po na moto ali kokota contact na mama charlotte pourquoi pas opesa conseil na yo opesa idée na yo po la grace cuisine eyebala na kokende liboso en tout cas mokonzi na lolo alekaka kopambola bino nazongeli lisusu bato bozala ba vacances partout en tout cas bozali kasa kokende vacances nzambe ayeba na kopambola bino en tout cas bobosana te kolike ba émission bobosana te kotika ba commentaire na bino bobosana te kosabone kopesa conseil na bandeko nando bayebi grace cuisine te beyeba na kosekonekte na grace cuisine kuna bakomona ba émission ebele bakomona mpe ba conseil ebele juste awa na rouge yango oyo eza mpona bato bani kosabone oklike wana kaka mama papa elenge okozwa ba conseil nyonso to ya la grace cuisine to mpe ya mama charlotte en tout cas papa bakari cameraman assure papa tony en tout cas jeune fille obedine vraiment azaka wana tout le temps ntima camera mpona kozwa ba image ya kitoko mpona koboyeba na kolanda ngai partout esika yo ozwami en tout cas nakomi na suka nzambe apambola bino komela biso koma eloko olingi tokosala yango mpo ete bato bali koapprendre bato baza na posa ya kochange beyeba na la grace cuisine eyeba na kobakisa un plus na ba cuisine na bango en tout cas nakomi na suka tala koma ndenge eza kitoko mama soki papa akomi na mpoka boye ambe na mwa vela tangawisi boye ekosala kitoko mingi en tout cas yo okosala tangawisi na yo oyo koresire en tout cas kobosala te kokomela mama charlotte en tout cas na suki awa eza ete donc vacances mwa vela tangawisi oyo esala kitoko nzambe apambola bino tomonani ya la prochaine bye.